biso nyonso ya sacrifice ko compara nga ba sacrifice mwana te babi bo s'abonner na Mardoché 4 ba te tirage na to tirer ba ko ina li passa talinga boye mo da mi bangelaki oh babi bo s'abonner na Mardoché 4 il passe zo pola il faut mon ande ba kateli combat bon babi bo s'abonner na Mardoché 4 avertissement et pas si bolite super hein donc bango nyonso bakanisa ba sala ba grand babi bo s'abonner na Mardoché 4 papa na mamani oh papa na ote te angulma goza papa na nga babi bo s'abonner na Mardoché 4 oh na okyo beta so Katanya mabombine no bokila je. Na muneno super akomi na ngwana ngani pena piken na mela pe ma 2 minutes. Babi bo s'abonner na Mardoché 4. Pour na ko informer yo. Hein? Chaque côté sera mikanda ezala combat défi. Contre super. Oh! Super abangi ko bunda azui sentir aya tena mesa. Babi bo s'abonner na Mardoché 4. Balobi, abonnez-vous massivement à Mardoché Catch TV. Mardoché Catch TV. Nde makambo. Au monde ba miracle. Ya ba katia na biso congolais. Babi awande kisi. Mardoché Catch TV. Et s'abonner. Yama ya perdre. Moto. Et voilà, moi, je n'ai pas abonné sur tout pour la chaîne Mardoché Catch TV officiel. On a le barana pour vraiment cause au milieu du village. Pour na kota vraiment partout on a le baka. Na mi kitisa na local la kuanga ya chesa. Tala place ba sala kuanga chesa. Mais tala place ba lia kango prévaner. Soki tokei na matete. Namatete koto ya mama bijou la reine eza publicité te na biki na kwa ki rofuta mbonga libanga na nga kache mo fanda kawana na avenue wana na kotanga kombo te mama na banga lambaka kwanga mais tala siko batu nini ba ko somba kwanga ya mama ya maître na biso wana tala place kendaka koliama ekotaka banda kunyoso na profiter na pesa bote na ba partenaire nanga honoré pantate 12 motema mama Nadia Mbote na place ozali o na lobaka soki opesi honoré Mbote te aish etali yo na tikala obelese na honoré ya motema ya mama Nadia papa nanga moko Nicolas Mikumi na niveau ya Londres papa asalaka nga ba bien ofandika bugo appelle papa Nicolas mama Wester à papa Nicolas na kenda ngwata 19h. Ofandi we 300, 400. Papa Nicolas nzamba pambola yo. Botikala kaka yo na honoré pantate 12. Serge Jérémy Nyo garçon mbote na place ozali na émission lelo nazana champion ya lala. Andi bola mona Londres ya tongo naza vraiment na champion ya lala papa Monique Liverpool. Lelo bato ya mi yalala na plateau na biso champion baka kalifelo moto na niveau ya France naza vraiment na champion yalala ya Fredi Ngoma le kutime mukolo kodia motema ya mama Nadia ya Fredi toza vraiment na champion yalala malgré te komeka na tour nanga Wester Eziki yalala oziki si Wester po anga na fete te yalala ziki si ba Wester papa nanga Eric Tola na fête qui vraiment bien merci papa nanga Eric Tola ba voisin bino bozwaki Eric Tola merci va place aux ali kuku nyungu elle chante de Kimbate qui nazwaki mbote champion yalala ouais mbote pa Mardoché bonne santé kimia na ngula nzamba bakoko ndezala kaka avantage les brésiliens na niveau ya Turquie babi mukolo so bomo na bima et ba noya toujours Turquie maintenant nous te bandi Nazana nous a honoré pendant 12 papa Nicolas Andi Pola Eric Tola. Bat Nazana bono ya ngwana ya Fredi ngomba le kutimie mukolo kodia ya Fredi. Et puis na nyonga na komba ya Fredi. Yebo komi ya Fredi pour apesi mwana kombo ya Fredi le kutimie. Ouais. Dival ngoma ya lala. Ah. Ya Fredi donc pas Fredi ya Fredi moi nanga Fredi da wana pena
na pesa ki yango te ke soki pona ni intérêt mo boté na pesa ki yango pena na motema quoi na mambo asalelanga o asalelanga ya na luka na récompenser yango pesi kombo ouais papa Vicky Machiro papa nanga Vicky Machiro esinga Mardoché ko banga te de 15 € CP là papa Vicky Machiro lelo vraiment tozana yalala Kake Ivi na France plus 33 mbote na place aux Ali champion yalala ouais pas Mardoché na limite na kota non na ba combat ya entraîneur Shaolin entraîneur Moïse mbote na place aux Ali na ba combat le 25 décembre tomonyo ko bundana lipasa ozo bundana kanda nyonso komisi yango box lipasa kuta oseka mais qu'un peu ko expliquer biso mo analyse ya combat na no ouais c'est combat mon a déterminé na fungwamela ki nyonso oyo esengela ki na fungwama na fungwamela ki nyonso esengela na fungwama na pesa pe na makambo ndenge ezala kaka na pesa makambo ndenge ezala mais baba muto abongisaka mais quelque part l'homme propose Dieu dispose. OK. Et à qui retomber qui a tenu un échec. Oh. Il passe à tenir un échec. Il passe à gagner nga. Na quartier na commune na district Oyo naza Gentigny district wana donc il passe à tenir un échec. Oh, yala la. Yo zene sengotendo sa ni na lipasa. Esengwanini. Esengwanini. Talara babi lipasa gan kache ba sakrifum bakoma bataba. Bali bolas bakoma bangombe. Bango ezala mystique. Ko compara au moni champion mukie na biso nyonso ya sakrifum. Ko compara nga ba sakrifum wana te. Nazala ga na émission no awa. Mam nyonso na lobela ngo kaka. Pardon champion? Na bina zalanga na émission no awa makam nyonso na lobela ngo ka na émission no awa. Olobelo mona compara rayo na banani te? Na ba champion mikie te. Ba champion mikie ndeti banani? Ba sakrifum no. Oh, sakrifum champion mikie na ndeni? Si. Champion mikie na ndeni sakrifum. Oh, champion mutauto beta ma mutaliboso na ba champion nyonso mutauto beta mais ça sacré. Oh, abeta mi contre ne? Abeta ma contre wana wapezaki na stade de basket ya matete. Ya matete. Contre guerrier. Guerrier. Mais champion yala la meka mpe ko talisa no batu olekisi nani osali nini entraînement nini osali pona o maîtriser li passe bongo lotaka e depuis kala tondeni nga lala nyonga bagarre te na futa nyonga bagarre mais li passe ti siko azo gagner nga 1-0. Comprendre a gagner na marché liberté parce que logo la na zwa ki na district o nga na gouvernaka il fallait na PC makambo ba to molanga pina lo braza surpris nga petan ba te tirage na to tirer ba ko ina li passe talinga boye mo da mi bangelaki li passe bangi yo ouais li passe bangi so tali combat na mema ki on combat le roi combat final le roi combat na bunda final contre Gilit na zelia bimisi bilo nene so bimisi nyoso pan simana ni o PC makambo li passe pema siko yo ba comprendre mon ba directeur technique à club à papa ya prof Shaolin ne ba comprendre que li passe azo kit azo pola ne ba comprendre que li passe azo pola il faut mon ne ba kateli combat bon na ozane sengo. Oh mais yala la batu mususu batala ki ba lobi ke non o ndenge o li passe ya mo achaki o tomber te azeli ba compter minutes ezoleka mais so achaki o tomber ba tout ba lobi mais li passe nga gagner combat tom musu boyoka ki combat faire play tondeni ngano banna na banda catch no na bunda catch wayoka na te banna na banda catch non na bunda catch wayoka na te so wana ba bunda catch wayoka na ebite non pe na yoka ngote yoka te mais ce qu'on ndenge nini ba bitango li passe bimisi mbongo yo zala na o kao so ka chaki o tombe o ngo dégager ngo ya esika na zaina komeda ya mutu mususu donc li passe azata nzela ko lekela te na nzoto yo na ngana be soki ba bakisi ya ta moi 30 minutes ata moi 3 secondes ngomo na mkongo li passe na mabele on les avertissement il passe si bolite super donc bango nyonso bakanisa basala ba grand
wana okebisi banani ils ont avertissement et pas si bolide super bateau nyonso bakanisa bazala ba grand te parce que ndeni ni G5 Malema li passe à gagner mais yo siko G5 Malema gagner yo et G5 a gagné ngate koloba te que G5 a gagné nga so tali komana critère ba pesa to bundela championnat na mona te que na komana un combat tricage babi 1 contre 1 muto matate muto poussana te et bi que G5 a pola siko est okotira mikanda na fédération to okotira mikanda na ligue to okotira ba mukanda ka ndezala rasuki combat et les gars ni bien entendé baloba kokotisa ba lettre et tout ya wana mona ngo distraction na ozwaye kaka ngapena na ozwaye kaka na ozwaye ne je pardon na lobanono eloko na l'année misomo boye bosala na super super a lobi tala humiliation na kena na matete soki bakobunda bazo na welela kuna na kutaki ka de kachira minene donc ba kachira nyonso bando bundana bazaya ba kachira te olanda yango yango fu bano pesa bango so mokutani na nzela pena bwe mbate longi mati moto po emoka banga okutani super na nzela mbate longi eza na grade na lieutenant na mbate longi pena mati moto pia OK. Pour nini do essa dio passe ndo lobby humiliation lobby da ba combat na ba combat na bazalaka bango misatu 3-4 tiers et les fasi bolite na super. Bon ba G5 bazalaka ba migol ba bazalaka ba petit na fibo bazalaka ba mukuma nani viper mukuma comprendre yangwana omoni émission ko na super tour ndenga lobi ke abanga déjà ba yala la kacha mukia zate na bongisi sie maloba donc son atali bien yala la combat na ti wando bundango obunda na image super ndenge nazo bundango na image ba ignorance oyoyo ba sala donc ba mo na biso su na minute ba mo na biso ka to abane na yebisa ba ona selemba OK esi na yeba nzela na okota nzela yo yeba ba makamnanga jamais la vie de ça yeba nzela donc nzela yeba yango wana mutu esali ke on aurait pensé de 12 ans papa Vicky Machiro papa Nicolas na Londres boyoka bien papa Monique Liverpool Eric Tola ya Freddy Ngoma le coutumier mukolo kodia boyoka makambo de yala la oyeba déjà coin izalaka bateka alipa donc yango siko omo so yango kutana pa mardoché faut kutani na balabala ba ya Freddy Ngoma na eza commune wa bisus baba ba Freddy Ngoma so ngina mona na moni na baba ba Freddy Ngoma de balabala histori ke pona iba nzela OK balabala ba Freddy Ngoma na ba honoré Pantote 12 na ba papa Nicolas balabala moko na ba Freddy wana donc na iba nzela donc ils a rien à voir super abongisa maloba na ye ndenga bandi ko bongisa c'est bien abongisa maloba na ye humiliation o humilia ba katia na matete wana pour moi ngi sala nga passe so ibango bazate super ozalate comprendre na oyebisa yo na sire yo nga na leka kana émission na sira yo oloba oloba ke pas champion local pardon que tanga combo nga na za au milieu du village là et pas collègue no champion local ya la nani li passe à kaneli ya kobeta yo yendo yebisa ngango awat na yebisa ko ringe katalikambo donc si à réussir ko ça nanga ni ti a réussir ko gagner na mabele nanga ya passe ponga na omona ke na kabela ke victoire ponenga na no raisonner ye ti bakati komba pa DT dingis papa DT dingis azayona DT dingis DT maître ya club Shaolin nani DT ba l'équipe belé combo kimi donc ce qu'il y a là so totali kombe sili boyamba yo banzu ko boxe muninga kombe sili boyamba na bopesa na mboto yesko comme ça nazo senga directeur technique abaxela biso 2 minutes 2 secondes to 30 secondes à pamba bazo boya fona ba ko agresser malamo bongo donc yo zai siri ke ba baxela bino si comment na faiza na kombali felo muta
merci à l'organisation, quand on a un organisateur, président Pouma, propre, Shaolin, Cowboy sans fatiguer. Cowboy non fatigué. Non fatigué, pardon. Cowboy non fatigué. Merci Pénan, initiative, bonne organisation. Mais bon, c'est la biso ba minute. Moni biso ba yala la boy. Le gars d'ailleurs, tu la classe A. Toi, tu es banzela. So monde au classe A. Yala. So, na classe A, vous avez combien de catchers na classe A wana ozolobe? Na classe A. Yo betanga ya yo ba classe A. So ozate kolela na hote. Biso toza vérité belese vérité. Yala la azotanga ba catcher ya classe A. Ba journaliste ya classe A te kolela te o. Na classe A, ils ont tous les champions au Baoutaki dans l'édition au Leka. Il y a Batante. Il y a Batante, il y a la Ligue. Ils sont dans la classe A. À part ça, Katia Oyo va sélectionner na Likakin. Ils ont Likakin wana. Bango pe ba ta classe A. On a beaucoup de temps à Kombo quoi. Mais quand on tang là ba Komboko Bakacha classe A, c'est un banotanga. Makumban débat sur mon capitaine, double brassard, charge. Ah, la classe A? Classe A. Aujourd'hui, Tirbomba la Mobutu. Classe A? Classe A. Aujourd'hui, entraîné Nanga, Denzu Tramadol. Classe A? Classe A. Oyo Bakisa, nouveau champion à PCO Mbote. Nouveau champion, Chakambala. Mobala Banga Likambute. Nouveau champion. Nouveau champion. Nouveau champion. Lukanga na l'action de champion ba comment se comporter. Betaka na nzela ko te yaka Lukanga commandant Chaka. Mon entraîneur na EPS. Lukanga na l'action de champion ba to yambi opena maboko ofungwa ma faut ça moi cérémonie mo boy. Tu as oboa ki la ceinture na Ntsamba. Yoga yala yo oboa ki la ceinture Ntsamba mais yala la. Naza na dossier ya maître nayo, papa nayo. Anguluma. Papa na mamani. Oh, papa na ote. Anguluma goza papa na. Oh. Kasi. Ya moni anguluma lobi achenga ne monsieur ba yiba kajer bazabwe. Ayi bozabwe. Ayi Jésus terme wa so ki vova. Ayi ba kajer ba biloba loba. Bakache ba biloba loba te babata mane na sima te ngai muto akyo benga ngai mwana ya Chaka Mbala ne liko. OK. Nouveau champion ana. Mwana ana bébé na bino. Nouveau champion leki na biso yenda akyo benga nga papa ke super te. Super ngani to ba adversaire. OK. Comprendre akyo benga nga jamais mwana. Mais si quoi parmi les basselés qui ont sentir super pas en quartier nanine parmi les basselés ont sentir ngana zong ça non image ici parmi les basselés na zo sentir super za na kati nanini nae nanini nae wangani oh Mardo chez te beta maso musuto sala bien tout autour à ring wana ouais na après sa vidéo tout autour à ring wana na ka bato batu na mambo trop batu na mambo trop. C'est que qui est hélico on a pas besoin sentir hélico à sala nyonso o esengeli ya sala et on a problème té hélico à sala nyonso esengeli ya sala hélico mbote na place ozali maboko pembe mukeba ngana maboko pembe na bibebe c'est vérité ange aote ko betela gombe matadi na zaki wana sacrifumu babi sacrifumu apola pa mais sacrifumu abeta na mabele apola pa sacrifumu apola pa mate premier champion apola qui sacrifumu OK premier champion apola yewana hélico asala nyonso pour ngana zwa sentir hélico asala tout bazaka mibale na vinanga ose boye bisinga bango ne na nzimi eza hélico na ya Fredi Ngoma le coutumier oh code ya kapana anga bachenga na kati te na boyite code ya kapana yo na yo pour contribuer pour yo ndo ya kotikela ngai kanyaka wana pona sa ba carnaval banini ba donc ba sala ba motivanga pena na yo na kati Mardoché vous comprenez champion ala na zana zonga na koto ya nguluma ngana loko kobelese bosolo na au milieu du village na miki disa loko da kwanga tala pasi basala kwanga tala pasi balia kwanga nde Mardoché
Yalala, surtout zone na championnat battante. Tous en combat ya Kachero yo achaka bwana kwa vidéo. Comme on est sur le bundaka na akangaka kopo. Moussa Libandi. Voilà Moussa. Moussa kangi kopo. Soke zalaki ke tala lelo yo lobi na de Kinshasa ba respectaki principe te. Malema akotaki na bana nae. Yo peso ki tozongi na battante. Ba respectaki pe principe te pona kopo kangamaki yo super alongoli yo kopo akoti na sa makolo koti na sa makolo bimi alokei. Otala na image na téléphone na copie ngo na ni na page na. Otala image ngo bien. Oui. Na kitaka nde na ye pembeni na ye. Pas super. Abenzinga kopo. Abel kazese nezani. Alongola kopo kaka. So ezani. Ke kokotela te. Champion ya lala. Ta na oki na la vérité. Ouais, na oki manquer super te. Pour toi ba adversaire. On comprend na oki manquer super te. Ah. Ah de ça mo kana. Na oya lo bisanga mabe yango ba inela ngai. Na façon na travailler au moins que na catégorie qui tia. Na travailler penanga na katia album nene te. Oh. So on obokelo ba ne mabumi. On na oki beta so Kachanya mabombine no bokela je. Na muneno super akomi na ngwana ngani pena piken na omela pe ma 2 minutes. Il y a lobi, il y a sala benza litso bien so alongoli kisine na kishina rambo bete bele. On a cop nanga. Na auto bunda championnat ya lit vétéran. Ya lit vétéran awa. Na ebisa kiot. Na ok championnat lit na lobango kaka. Non, ça parmi les 2 premiers. Tala ba combat na pesa. Na tindo ko ba combat ngwa. O meka na otota ba combat na pesa. O ya ko bundango te. O anyata kuta bimba. Abima ko deuxième Zulu beta. Anyata beta Zulu beta. Oh, bien ko zala kana. Ngana ndo ko santé ba combat. Na ndo ko santé ba combat na ngana. O e mambo le kana kana te. Ya bina ngango te. Bon, to so la masola catch, to so masola lit te. Lit ya pena base nanga. Comprendre? Ngai pena fara boina super anguluma. 2 minutes ebele pona ebisao pona ko informer yo chaque côté sera mikanda ezala combat défi contre super. Oh super abangi ko bunda azui sentir aya tena mesa alongwe champion. Oh tika boyego yala super na minzo boise l'autre mais tu as vu que super a zongisi sentir azongisi sentir po chaque atela kaina à côté ça mikanda ba combat bunane combat défi yango chaque côté de mukanda va chaque côté si mukanda nani kumuliopa à côté mukanda on comprend super bandi ko zobaki banga yé moko ya tiki po chaque na ngana ebi yambala na mobali ki banga rien ce que ça là ki ba c'est ka combat défi na super Angabeta super. Olingo yuka makambu nao. Olingo yuka na mama na makambu nao. Olingo sepela. Boka vérité bimia. Biso super alobi ke a déposé senti pona ba pesi condition avant défier le Kambasi Bolite, il va déposer ceinture azanango. Jamais mutu ba ozana de ceinture. Ezalara. Nga kamunga yokaki. Donc super. Omoni super. Ah bagarre. Aza parmi ba génie amboko na mamba catch. Mais mbangu pema za no calme. Azo kene monte squat kel maboko pamba poni nga kene subongo. Aki obeta mani super Bolite. Oh. Tika boyego. Ya. Nga tala analyse na tala rapina bien. Na tala rapina bien. Makam na landelaka super rock no beta mapasi Bolite. Yo na boîte na hotel monike super lo Kambasi Bolite ko beta lisusu. Ezala ngani na yeso no ndo défier si Bolite. Ezala ngana wa préparer makam nanga bayi babenga possibilité yala la vana na nuna tigela super akene nano na bisava na mito si Bolite aza makasi ali banga l'Instagram. Tin Instagram tomati c'est sous bon point. Na combat bunda salité contre l'éléphant. C'est quand on a bête maso. Abu yala la loba. Na tigi non na tali non ninga bête la super pour na yebande ni yako
ko calculer ko ya roboto les ceintures nga na biso zala na assurance ngande champion de Kinshasa. Oh donc yondo za boyala la oza sirike non super ndaza bongo akene ko beta mais pas le kambasi bolite. Ah poinité. Poinité tala omoni kombango ezala ana février ah. Parce que façon so benga na ki benga vechira na bengi super. Allô. Petit nana parler micro na bimate moi tout moi tout ba ezate vietine ata mo 50 ah so bengi si bolite yala la katana na likolo bash oh pone alors s'entraîner OK na rasi bazo banga mité mezo beta tu as s'entraîner pour moi il y a un bon combat mais on t'a plus favori et à super eza 6 nande ah nande ni na tela sibo oyebi ka sibo avant d'être azaka en action siko nini sort à super comprendre sort à super avant d'être sibolit auto aussi ça combat à lobia auto aussi ça combat lobia na muluba ouais mon sibolit azana en action mais il y a là la théorie aux informations yo peut ozo qui ko déposer ceinture na c'est vrai ah chaque amutaloba qui a ngolobi l'émission il y a là a ok ko déposer il pas jouer rotika ceinture sali inane zo bundate ceinture sali inane zo bundate lokuta batu ba zo bundana on me combat défi siko mutaye da combat défi ayet mbisa mai combat défi ça ouais ah na janvier et février ah mbisa mai au défi nga ceinture elo nando luka yango wana aye skota nena pesa makambo ona beta ki ana beta ki bien te au moins nena pesa makambo sko yala la yoza sirike ndembisa mai aye susu retour yoko gagner mbisa mai na retour poinité oh ngana e biso moni na opola nanga elo na senga nzamba bakoko na 2021 o akokisela yenga 2022 op na uti osenga sumaka mususu donc OCP la opola esute kopola na lebite na mutu honoré pantate du zozoyoka papa Nicolas yala la bia opola esute na kopola kananga mais na ba niveau bambisa mai wana te na ba niveau bambisa mai te niveau bambisa mai te mais yala la tozo koma ikeo kero kendo na émission na biso malembe nalingi natuna mutuna moko lelo balobi ke ba champion nyonso tu boyokana kike inane so ceinture bundama faut que déposer ngo wana maloba ya super nde ya lobi azalaki exemplaire ki ko déposer ngo eza solo to ya lukuta ezaki ya solo mais ngasko lettre défi de kotaki moyen de déposer ceinture ezate super peut lettre défi kotaki fallait pas qu'il nous défie fallait pas que nous déposons pardon akimi ye moro mbango pona sepel sabino moni omoni aboy so na beti na 6 na beti mbisa mai ngamo mkono beta mbisa mai mkopi na okoti la bango ceinture allez na ki o défier chaka na la super ka banga chaka pa ngamo na beti le chaka à l'aise na ndinga polémique te wana no makambe bomba na 2022 tena tala o défier chaka mais non qui super lobby nazo défier lo kambasi bolite so ki amonika bazo poussa monde zo poussa makaka azana choite yé pas à moi na funa il faut y roboter la ceinture wana maloba super ngate ngana pona ko za au milieu du village super tande ba oseka ko ina velo aya na pena prix omoni kaka lokola yekuta budaka abudaka bakachia mikie yende pena ko rosambusa papa Viki Mashiwa oseka titala sinon lo babuya ba kan sa ba aventure moni super anguluma mukula ozwanga yala la tim kongo na mabele bala musamwa na nga mwana yenda alali na ebité muko super otsam kongo tana kana ka joana na façon moko
impossible. Yo kana papa na papa na ngate nga papa moni mutabandi na sport maître Lino Tsala basali sika za na mwanda naza bien formé et pas koko na nga ongwe fondateur club les 10 nga na mwana Kasavu bwa solo. OK, champion là toko mana biso na suka émission yebi tokenda na ngo vrai ou faux na suka émission na biso nalinga mingi na tuna o batu musu ba ebisinga balobi komba na wana lipasa eza pona lipasa mususu ayaki te yango ozaki chance o respirer yango ba calculer mulai na o yongo ko manota mun ba tabo bateka na Mariano ya mo ba vimba boy so lipasa na mususu ayaki inspecteur mutaote ko bala au fete ba fete nyoso libala so ka yaki ngeze lo mabe o sepela inda yaki de mutonga lobi bongo ya na mpe mabete ataka ka combat défi ya sentir te atila bisonga mo pakola mimoko boya luki terrain makam nyonso yemo kwati baya bango nyonso lipasa sirène batelemde batelemaka ba misato batel su combat nino sepelisa ye na ko sepelisa ye na nzoto na bango. Et voilà quand on a lobaki tozokoma vraiment na suka émission na biso ngana lingana nga ko laisser mutu te ko tcha vraiment mutu azala vraiment à l'aise bino bande bonyo surtout oyo bo s'abonner na nuté bo s'abonner vraiment nazo pesa merci na ba abonner nyo surtout na ba partenaire nango balembaka ngate champion ya lala oyebike ba bloquer chaîne 2 fois 2 mois 1000 abonnés va bloquer 2 mois 1000 abonnés va bloquer au 3e chaîne mais ba abonner vraiment yo so balembaraté bazo s'abonner car ba s'abonner balela pe bino fort ya trop yondo c'est la biso musala bien pour les longa ya lala na eba na ba honoré Pentacle yaya honoré yaya Pentacle code mboka et à grâce na yo yego ma $1500 au pamba mais a utikina nani sergent Giré azala pena na kin awawa fana mona ta ko mona boy ko mona et ça la moi bien bambote na esika za poto yeba na bat nyonso wana bakomela ba peso moi bonjour moi sali eza grâce na yo quoi bande siko utaki ozotika biso te tibo tozara na bino ya lala meilleur venant ya na bosa na ko pia ngabe na pesi yo malgré tout ya Fredé komera na tour na ngaba banki ba bloquer code de teti siko na fete te mais na ebike na Freddy ngomba le coutumier na feta heure nyonso chaque jour malgré tout yo tchaki ba diabo OK au travail ba nzungu tour na ngekale mais champion ya lala enne belo moko na ba kisi bokenda rozwa est-ce bozo ape kisi otikala mutakala bakisi bakenda kozwa bakenda te bokenda pluriel na ebi numéro wana mutu azala nango ezala vie nango edingwa edingwa zala numéro mutakala ya otika mutu mutakala te na oloba ya kotika mutu mutakala te ya yo moko kotikala mutakala kisoki kozwa otikala mutakala oni kibuzo babongo tomo nyango na komba ya lokambasi bolit ngana loba na ngana pona koza au milieu du village tomo na Jimmy atike mutakala moni wa kisini zana ebisao aza grand frère on a respectera trop non pe notre salaire relation na ebo était tout solo là mais na ngana fanatique na yena acha Jimmy Juba et Jimmy Mukila donc directeur DT Jimmy après na se plana bundaka bien mais loko sala ke pour catch na biso kita ezaba esalté wana ba salté wana loko sala ke catch na biso kita ngana lisola le 25 pena papa zo bima na ba na mutuka ya télé mito la catch biloko abongo bato pesi bango un bon spectacle comprendre parce que papa na télé boye ayo tala catch amona mutalongo bilamba ba ni bazawa na papa esa papa ndeni to esa la maman na ndeni be salté wana conseil na pesa pardon on a ba fan na biso catch na art salaki ya olongola bilamba olakisa bino bolumbu na eza pina propreté conseil na pesa vie Jimmy catch yango wana te ngana lo ba catch eza entraînement pesa bon spectacle ya technique
pesa bon spectacle ya makambo lokola ba gilite basalaka balipasa basala ko bimisa bambongo ba spectacle wana quoi ponga pina ba spectacle yani kota na ngatinga pina na yaka pick and yo ebi mais na za kachena bunda style congolais oyo loba prof Shaolé yala la okenda olata boye poani na eba watina conseil na ba abonné na Mardoché ya pas Mardoché ceux qui Mardoché telo ko déjà na kati ya nakata kiango. Ouais, merci Pena. Quand on boyo ki li solo, bolimbisa biso. Tepona babone na nga mususu balandaka ngai ba ki komba tokutana na bango na komba kuna ka ndezalaka. Do ba mususu bande ko zava image na téléphone de sibolite na te kao, alali kao jimia matala musalo kamba sibolite, ala te kande yo lati boya kati penza wala kata bao lianza mbote na place ozali ndakate kata bao musu bazoe bana ba téléphone boye to ebite ese ba téléphone ba kobimisa ngona ba internet pa mudinyo sola ko na internet na maboko ouais non c'est encore ba fana catch balimbisa ba fana catch balimbisa non luka non ça les tous les moyens non luka numéro ya vie wana non benga quoi non benga osola biloko bongo siko ngapi na yalala na yo bunda wana na nena komi na nga likolo boye nena mati na nga classe A omonte ke za bien te ya lo bati obi ni za classe A OK mais angulba ba yo za na te mais yo mi mati yo mo angulma benga za te esika ni angulma ke na ko bunda san yalala azanga to combat fédération nini bunda mana mboka oyo Mardoché yo zalaka na biso tout l'état oyo soki dara ba 4 ba 3 ans yango ningo koma na biso komba ni mona komba fédération yala la zangi na 2000 nani komba ya Marty Denis Kambai yala la wana ozala oye susu komba Marty oyo yo na uto bunda na ma yuken mabokotomo ozala ba komba nyoso minene na mboko yala la zalaka bosa ça se passe là na biso moto ali boso ya ba champion to beta maso asa en classe A en classe A obomi moto te papa lukunga wa munanga bosa ta les diables na nini dernièrement na auto la émission na ki Shakira lobi ke abeta yala la zmin boy ba to za na ba vérité Shakira ngana lobango Shakira toza D1 comprendre munando ça ne polémique wana comprendre Shakira to D1 a gagné na Kasavubu a gagné na Kinkole ngana bete na Malweka papa lukunga sacrifice mu témoin comprendre bongo ça le diable lobité mon conti ça le diable mbote na place ozali omoni mukolo ba pesanga bazo ba présenter ngatanga ka présentation les cas baboya komba ba présenter senti nanga mbisa maya obuna selemba banda ko benga yalala yaka na beta yo na c'était kota mikanda nga champion wa ki obuna bongo te mais ça le diable ki mabwende non ça le diable osa rozo yo kaete aenda wa faute na DT Prince son neni ça le diable wa faute na DT Prince directeur technique à la police. Il y a ça pour lui. Dès ça t'a dit à la police, ce qu'on fait tout na DT Prince. À côté de Bino armé, Boeba. Ce que boss ça t'a dit à la police, aux oboya Roloba. Obanga ex champion. Il y a mon banga ça t'a dit à ma ex champion dans la poule A. Les autres c'est la poule A, le bolo baté. Na banga na te na bangité. Après ça makambo atala. Mkuu wa so monyo na fulu ko seka ngona ontea izana musuni mo izana musuni sasa ye lipasa lipasa ya changu wana ye ata tokuta ni ka bo akota boye au moins mamna sale te na ben c'est bien plateau mo te komeka te pesa makambo apesa makambo na ben c'est bien plateau mo te komeka te wana na osengo pena na ya malam na ibate malam na to sala émission mo awa oyo ya entraîneur Shaolé omoni ba voyu mi balé bazalaka na moi mamba sala wana eza plus eza sino mutu musu azala pena na musuni apsila kala ye pena mukono nde bandi ko konika ma ndene Rambo Kimbwadi
Comme on a soukané na boya oloba on pose à moi bêtise. Mettez Rambo Kimbodi mbote na place aux ali moi na kaluka ya tongo ya solo ya pété. Na mona epé kala. Azanaï, boss live. Azanaï. Ah bundaka. Mais habité pour une en suspension. OK. Ah yo pesi Rambo suspension. Na yo kaka za na suspension. Abeng sa ba Brazzaville a s'occuper na bango bien té. Ah. Abeng sa ba banani. Na pesi so ke o luke bo sa émission abeng sa Brazzaville ba pesa ga s'occuper na bango bien té. Allez ça bango bien té. Kola la nani nyo so bien té. Sonde celle qui va payer suspension. Ebe lo na zelo tuna ngati siko tuninga té. Ni. Pour ani club na biso e bundi té année o. Ah club na bino na e bundi té. Souci fort. Na ebita. Ya wana falo tuna bilo. Bundi té pour ani to profiter mbamo. Club na biso za la club ba JB. Dans Wenge. Wenge pe na club na biso za la Wenge. Munyo so ko itsa lobo na poche. Abimisaka. Siko nga ya lala zela ki champion ba senga yi moi $70 boyo. Moi apena sengi na ngango. Na sengi na ngango ya Fredi Atindi po ya Fredi pardon na panza Mardoché moté maté. Ya Fredi Atindi pe na pona tsango boyo. Ya lala pe na ndo tsambona. Faut poser club kanda bundisa. Nga pe na vous comprenez? Club de bundite pour na kijibe mais na sengi ba fana catch club Kasavubu. O bolinga catch club Kasavubu bolimbisa biso. Ane to côté ya sika to pesa bino pe na makambo to. Bana ba bo ma club. Nga ya lala na kati. De basto ana kati. Denzu azana kati ba mapasa mibale bazana kati ba mapasa ya biswa. Mapasa bien po ba mapasa. Mapasa. Ba mapasa mo o ba lelisa super. Eh bangote. Bangote. Tana tindela ba le deji mo na ba super ma miso. Na bangote bo apena mapasa na club la bino. Wa bana nga. Bande. Ba mi kuse bon. Mais na oluka o la kisanga bango. C'est bon. Non yelo bangonde. Na yelo bana. Taka bato ba nyokola supérieur bangwana. Oyela nga bango wapi? Na plateau. Na plateau. Bon na mbongo émission. Pour unité. Bon, bango na ka ba bengisa ba na plateau mo ba si émission pe boy ba lobika merci. La système après Patrice que Dieu vous bénisse. Ba sa émission pe ba lekisa on peut teti siko. Ya nga pe na banga na nga pe ko luka bango nde pe na oyo ka boy bazala na pe na mona bango mais on ça l'effort toujours tout mona bango. La sengela bango ka c'est pas mutati ne bango. Problème té. Soda giré. Ya soda giré. Mardoché azalane pena te alingi nde musala ngotro solisa Mardoché abenga na yana ba petit nanga na mo ba petit nanga to na yana staff mobimba to ça l'émission sur bâche atambola moi kanyaka na kaka na solisa ba mona ba mapasa ngo kwa ba mona ba mapasa nde ezala kaka pena ebseke to ça ne bon mo boye fo mona montagne soda gire mutatina ba caméra yet. Honoré Pentacle 12. Mon grand, Yaya, Honoré Pentacle 12. Yo tinda ba caméra pour na biso filmera biso. Mais so solé na Mardoché lo moko boy. Oh, peta otambola lipasa otambola lipasa na lipasa na Solisa epo nanga asela nga borwana eza pena bien bino nyoso bozana kati. Et ça pena bien surtout pour na ba mapasa na tous les kana bango. Et voilà, il y a la termination de l'émission de Bisso. Oui, il y a un vrai ou faux. Mbote na ba surtout ba soutenir rayo. Ouais, mbote na ba adversaire na nyos na tous les catcheurs. Ou eza 2020 2022. To luka to bongisa musala oyo elesa biso. To luka to bongisa musala oyo pesa biso valeur. Nga kende ko feta tata mwasi na ki okuta ba papa mikolo. Mais tata moko atelemi atiki kiti oyo nde to comme so chef coutumier na bangi na bi non ya koma kizengi loko ya kibambi pamba aboyi nga ouais bakati ya tuana bambote na pesi mbote na ngai et pas collègue na nga mwana club na nga oyo boma moto Maurice Loma yo boma moto penda champion ya lala yo am na nga tolanda mamba catch te boma moto ko beta nga te naza awa pona yo yo boma moto maître Maurice Loma mwana mama ndanga na pesi mbote pa ya Debord Fumwa Lion maître Debord maître Cœur de Lion il y a des lions il y a nabiso grand frère à Debord à Loma il y a Loma bambote sikoza maître Bankaka lifelo moto Rigen Bankaka lifelo moto mwana samouraï Bankaka na zelo ya na beta yo
yelanga mwana na mundela tikala yanga ndolo baki otsa mwana mundele yelanga ya tikala lo mata na pesi mbote na ba fan tout balinga champion ya lala oso na bosani na okanga misu lobi na la mukate ya Fredi Ngoma le coutumier papa social Mardoché na kosa oteka yondo zanga kia solo nazalaki na mbongo ya 28 kacher na bakipanga soudan tena sengelo pa ya Fredi na omela mai tata benga telefone moni yo na mwana yo merci na yo na mwana nga code yete merci pena papa social eloko lakisaki na epa ba kacher esalinga pena bien bilo fêter bien motema wana pena ya Fredi Ngoma nzamba bakoka baksesike kotelaka abaksa pena ya ebele ya Fredi Ngoma mobali ya mama kumba bokilo na ngekima mama nani na oloba te po anga na fêter bien te Italio nga pena na fêter na liaki taka na liaki koba ole koba na liaki koba ko oyo tozana honoré Pantote 12 na appel en ligne mbala moko direct honoré Pantote 12 mbote na yo ouais bien naza na émission en pleine d'émission na champion Yalala ok c'est ça champion Yalala mbote donc félicitations champion Yalala félicitations donc ouais tout le monde m'a matia bon déjà un champion pour la tamakasi quoi donc un champion ça a été que bon ben je pas pamba donc félicitations ni dans les passes et ça quoi mater tout à l'heure on a le la ndimi pena la confirmer donc la confirmer au champion donc ouais merci na félicitations papa nanga merci na félicitations be bazala na bango loté et lo kana loba chaque fois so botala na émission lobaka et biso senga travail et lo alboso na za esclave entraînement merci pena na félicitations pesingai olandaka émission na beleli yo na kombo na émission na beleli yo likamo na émission olanda émission oselanga pena posa na ngo wana ouais bon mais des biso to za la biso to ba murakaki donc ngala biso to ba murakaki ça veut dire que linga pour soutenir ba kacher na biso quoi malgré ba kacher na biso abandonné et puis na batu moral le kota que un kacher adando ce qui ndenge ndenge ba mo kinda mais biso de réalité kacher azane wala te comprendre yo on a donc nous allons pour soutenir au bino il s'agit ce qui c'est un quoi donc on a donc la ni dans Nguluma pour Nguluma déjà à Bela donc les gars il y a eu depuis une sécurité ça bien donc ça la plus loin des ala ka pour jouer ça ouais si on a côté la nani Nguluma na Sibolis na côté la nani bon encore Nguluma abandi mu de liboso Tozan direct en pleine émission de dans la particulier. Tozan direct en pleine émission. Ah ok. Donc Mouto au côté la minute au côté là. La minute au côté là, au de la Ngulu, avant Nguluma 5 défis, au de la défi Nguluma. Donc Nguluma a payé si bolu ça dit sentir. Wana yo siko to te makambo yo ko 5 défis Nguluma. On n'est que pour la minute Nguluma mutaza prêt. Donc pose de la bango mi balé a gagner pour s'en charger na. Ouais, c'est que yo au côté de Nguluma, le bien Nguluma va sentir, la personne a tourné pas gérer. Ah, c'est la côté de Moudouté, là, au milieu du village. Aïe, Mardocha Samboué. Nga siko yala na soutenir nan. Et yo la caché on soutenir Moudouté pour on va la liberté là. Donc, on va faut ça changer là, on va gagner. Pour ça changer là donc on soutenir tout mon côté donc on appelle pour Moudouté donc on va ennemi là. Amen. Bon ben ennemi donc on gagner côté à l'aise. Donc on dit que la monnaie on dit que la Moudou mon côté pour lui wana ibata. Merci papa. Félicitations pour que des là il passe à quoi rater. Ouais. Et ça peut la quoi rater et puis là ça là qui cache dans la cache donc merci d'avoir. Il faut changer de stratégie.
cadeau za société de Mardoché cadeau za société dans l'émission aïe ma petit cadeau yo moko système comme ça yango les za société de l'émission to ça la on pour encourager pour motiver bino ba katier na ba fan la vie vous comprenez bon débat de la rabino to biso de la to longola yo bi keza passe pour longola pour bazan ngana et katier za ndoki katier za nganga katier lia ka batu katier so pete mbongo na okanga au contraire quand tu bolite ça na tindele mbongo lu pemba fort vous comprenez makambo za to tindele ti bolite mbongo mona mikolana makambo keli kolo donc par rapport au monde tindele passer makambo kiti vous comprenez donc na kasa bongo donc merci mon vieux merci merci Pena merci Yaya na qui conseil bato bolazala na via bato merci Yaya ok ça va honoré Pantata 12 Motembe maman Nadia na vi que to kuta na prévision ya mwana donc il y a là champion li fait le moto on va voir comment ça n'est on a champion bankaka li fait le moto dans la France on a petit peu on a petit peu par rapport à quel la tala ka bo il va éviter mais j'espère que li fait le moto dans la compétition champion de bankaka li fait le moto voilà moi là d'accord ya mwana na Mandela avantage merci Yaya ok merci honoré Pantata 12 wana vraiment tozalaki na honoré Pantata 12 partenaire officiel numéro 1 ya Mardoché ye wana papa Nicolas mikumbi mbote na place ozali na niveau ya Londres ya Fredi Ngoma le kutime koloko ya Motembe ya mama Nadia mbote na yo na ziko mama Nadia ozikomboni Mama Nadia bokilo nanga to abate ba mama Nadia bokilo nanga ya honoré Pantata 12 na ya Fredi Ngoma le kutimi bango nyonso bana États-Unis d'Amérique bon bango nyonso wana menga siko na bokilo mama Nadia o pimelenga kombo ya bokilo nanga OK mama Nadia ya bokilo nanga mama Nadia na boki pe mama Nadia ya vie honoré Patacle 12 honoré Patacle 12 et voilà Andi bola na niveau ya Londres moi na Londres tongo mbote na yo papa Monique Liverpool na ba France kuna wa tanga papa Monique mbote na place ozali ya Fredi mbote na yo Eric Tola de Belgique bon ba fetaki te talibango Eric Tola de Belgique na fetaki Kuku Nyungu El Chanto de Kimbate mbote na yo avantage les Brésiliens na Turquie na rolata pa pamba na Turquie na konta honoré Pantata 12 mbote na yo champion li felo bakaka moto na France mbote na yo wana mwana samouraï bankaka donc abenga samouraï bankaka wa catcher pour le club Montréal catch abenga noko OK est-ce que na inoli ngulu wana nini na force wana est-ce que batsela ngulu magetu bobenga ngate aïe papa Vicky Machiro mbote na yo place ozali papa na ngai bisinga Mardoché ko banga te talatea ko banga te mbote na yo place ozali papa na ngai Vicky Machiro papa Maurice na États-Unis toto ta États-Unis webi na ma baso na fanti boyeko na États-Unis na ba batu penza na tali honoré Pantata 12 États-Unis otali boye mignon garçon Serge Gère États-Unis opaki boye ya Fredi Ngoma États-Unis papa social na koti lisusu boye papa Maurice na niveau ya États-Unis papa Fanfare mbote na yo papa Rola Kitoko mbote na yo place ozali des rock na niveau ya États-Unis d'Amérique mbote na yo place ozali papa des rock papa Gaz Yves 33 na Poto France et le pamba champion ya la vrai ou faux obanga ki lipasa na koba wana atana ndoto na kyo banga lipasa te atana ndoto na kyo banga super anguluma te atana ndoto na kyo banga nani kizenyo mateto nani onani sibolite nani kizenyo wapi yala kizenyo wapi na lobino boy atana ndoto na okyo banga lipasa te atana ndoto na okyo banga super anguluma te atana ndoto na okyo banga kizenyo matete sibolite te champion ya la vrai ou faux
Bobo maneka moto po eza le 25 jours Yesu Christ abotamaki moye opoleza te bolala ya nyonga bitumbeza te. Ngana kabeli victoire. Pour ngana za gouverneur ya district ko. Aye ko réussir nga awa. Comprendre? Alinga bimate. Ngana kabeli victoire. Champion yala la vrai ou faux que Super Anguluma abangaki combat défi contre Chaka yango ki ko déposer vrai. Oh, ya solo. Champion yala la vrai ou faux que Lokambasi Bolite combat défi na Super Anguluma. Pona yo na nyango ako gagner au milieu du village na. Bauti ko pesa nga conseil awa. Bauti ko pesa nga conseil na miss na. Conseil honoré Kotio. Et Kotinga. Yakoda Mboka. Ouais. Qui meilleur gagne. Et voilà, tu écoutes un numéro Koya, tu promets tes vino na numéro Koya. Beau commenter na yambela vino nani. Mais na numéro Koya, na yambela vino siko Lokambasi Bolite immeuble mwana nzoko et grand géant i. Mais ta kombo le gamulaye. Yayet. Yaye. Ngapi comme na héritier yalala. Yo pe héritier yalala Mbemba. Et si les ah ouais ça mais ouais Lokamba Sibolite immeuble Yaye Sankuru Ijijo i noir pardon tokute na numéro ko ya champion yalala motourne suka et ces zombies de Gibambi aza vraiment ya solo champion. Champion d'Afrique centrale. Champion d'Afrique, il y a solo. Si. Organisation na ba Camerounais ba Brazzaville ba Zalaka ba Nani ba Zalaka aza champion d'Afrique centrale il y a solo. Wana na yebi mutu alobi ngo ya super. Super lobby aza champion ta. Champion d'Afrique centrale il y a solo. Yé pas Zalaka na kata tournoi wana akendaka na Angola te Arma Liberaka été. Ah. Na yebi yende kaka nde azoluka ba polémique yo. Ah, yo bongo na super. Nazo zelane na beta yo kiti mamba yebisinga awa yo zo luka pole. Nga na zelana beta sipe na beta na miso connaît chako. Pe le jour ana na quitter EPS. Pour aller pour ba okanelo na EPS. Ba okanelo kuna. Ba de chez monsieur Silite. Mon colonel Chako papa nanga moko respect de lembote na place ozali. Mama do motema ya colonel Chako na ipa mama batika bana te mama otikinga zamba zo lukumu. Mon colonel Chako ya yo yango wana papa na ibike na okotelo na bureau papa nanga moko atika mo ane mardochete. Tokutela numéro ko ya oyelo baka mutu nanga moko boye. Maman Cynthia, journaliste mon boy, il y a bien, il y a taille, il y a bien. À ça, on est bien émission à Kachite. Nasuke émission ça n'y a qu'à boire bye bye. Yango ngape nazu ya lala na lobby bye bye. Bye bye.